Direction Selembao. Bonjour à tous, bonjour à tout le monde. Nde bomona toza na Selembao, toza na wenze ya Selembao, na commune ya Selembao. Toza na wenze ya Selembao. Nde bomona. Tozoteka décodeur TNT sans abonnement mensuel. Oyo tokoti mwa ante moko tokoti omona nde mambo ekende toujours na kin toujours na kin ah. Donc c'est ça, akoswatia mabaya banini mabaya. Donc c'est ça na kin. Kinta top nde na saison wana toza na wenze Selembao nde bomoni wa. Donc esenga ke botala baimage oyo bana Selembao, tokoti Selembao, toza na commune ya Selembao, précisement na wenze ya Selembao. Mbote na bino nyonso, merci na Papi Gen mpo na antenne lisusu. Donc toujours tolobela vie, toujours tolobela vie. Donc tokota mpena ti wenze, tokota mpena ti wenze, toke direction ti Bumbu, so ti Bumbu. C'est ça. Toujours na cadre ya kolakisa ba réalité ya Kinshasa. Sa ba réalité ya Kinshasa nde bomona. Donc nza Selembao, tokota sikoyo, tokota mona, tokota, tokoti sikoyo wenze na batombola tombola tombola to tombola ah batombola. Donc c'est ça, toujours na tolobela vie. Bokota kota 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 na tolobela vie, toujours toujours oyo toa na kati ya wenze ya Selembao. Donc c'est-à-dire eya bongo toujours na kati ya wenze ya Selembao nde bomonaka biso eyesala mosala ba Thomson bomona. Donc toujours na cadre ya tolobela vie, mare baoteka nde bomona wana, esala bien fort, toujours na tolobela vie na kati ya Selembao. Tooleka nde bomona, tosala, totambola, toleka yango bomona ndolongo ya baoteka. Donc toujours nazoka nga mpe molai eleki tolo wana ndenge ekatana. Donc c'est ça ya Selembao, tolekela. Voilà. Toujours toujours dans le bon nde toujours tokoti boye direction ti bumbu ti bumbu oyo nyonso bomona wenza sinimba sinimba on verra jamais omona kaka nde toleka bana bana poto bana simbao retrouve na commune na bino kwa wenza selemba wenza moko bien wenza moko bien bomona nyonso eza eza na kaka efo basali basali ba bayote batie mpena système ke eprotege ya bamare oyo nde eza boye soki mvula ebandi bakokimakimakima donc gouvernement osombaka bosalaka système ya kotonga mpenza ezala bien mpo bamare nde bateka mvula eye kaka neti bopotopoto otambola donc nde bomonaka. Hey, pardon, pardon. Pondu toujours otia wenza selemba bomonaka ndenge ezali toujours wenza selemba. Pardon, excusez. Olobela vie toujours mona wenza selemba nde totambola omona kaka bayango tosenga bosabone mingimingi toloka abone tolobela vie. Lelo wenza selemba lelo toza boye ti bumbu toke ti bumbu ti bumbu bana bumbu bana selemba donc selemba bomoni wenze na bino awa mea baotikala. C'est ça. Bosala mpena ke bosabone, bozalazala, bokomante, bolike ya direct na bamashine ya bai. Pardon, excusez. Otambola bamare baoteka toujours na wenza Selemba, wenze na biso ya Selemba, bana Selemba, bana poto, bwana Selemba, bana Selemba, bwana poto, c'est-à-dire wenze na bino yango omona sikoyo bamare baoteka foto sote. Ça. Ah, mère ntango abimi ntongo aye aye bulo na ye bulo ya bamare yango nde ça. Wenza Selembao toke so direction Bumbu, Bumbu tobima Tamak, direction Tamak bientôt là tobima na Tamak. Bakonzi botala place oyo, bakonzi botala yango vraiment. Bakonzi botala place oyo, ozala boye te kini ata ezala nango propre grave te, mais fo ezala quand même mpo baboye ngungi oyo eza place oyo ozaide te. Bato ya kote oyo bafanda ndenge nini, ndenge nini? Liaka ndenge nini na niveau salite wenze toleki yango wana toateka bablome ya koto salite to te to te tobima sikoyo Bumbu, bien sûr. Ouais, bonjour. Ouais, ouais très bien. Ouais. J'ai un petit problème Ouais. Ouais. Pas pour le moment, je Ah, donc, kini kaka boye tamboli boye basengi otamboli boye basengi donc moto ya nzoto makasi me demande c'est pas olingi ko aye te mawa pe c'est ça réalité ya kini réalité ya kini donc esika bongo mona moto ya nzoto makasi me atelemisa ondika ayebi biso likambo moko osenga ntango ndeko aosenga abule nini epo osengaka bongo akosaka likambo moko bon vie ya kini kaka baye balingi kobunda te koluka te avenir ya jeunesse toyebi te tolobela vie tolobela vie tolobela vie tokoti sikoyo version kamak version kamak na bumbu oyo un sacrement version yango eza bengaka lando lando yango oyo ya tamaki ya tamaki donc c'est ça quoi leka bomona toujours na cadre ya baréalité ya kini boti omona wenze ya selembao bomoni nde wenze ezaleli bomoni kaka bamama baoteka kote mosusu bien te kote mosusu salite bakonzi mpena bobongisa bakonzi mpena bobongisa donc oyo direction land direction tamak sisima na land na commune ya bumbu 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 donc euh, c'est ça quoi na bumbu land vers tamak tamak yango Tamaki yango wana tekaka bamoteur baoccasion d'Europe CDG Tamak wana lande verso yango ekenda ti ekiti ya sosa ekontinue ke ti victoire eza bongo bosabone mingi mingi bosabone bosabone bokoto bokoto kuta ya ya porteur eh. amemi na ye saki na badi aluka mwa quelque chose na ye azwa mwa lar mais yo okaa kosenga okaa kotelemisa mwa moto aleka na nzela excuse chemak chemak oyebi na bafrançais ebele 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 yo wansi so osengi na français nde obimi sérieux non mpo oluka so osali te olia te so oluki te ozwa te alors bopartage bavideo oyo vraiment surtout na bandeko na biso nyonso na kinshasa tolobela mpe mikolo oyo tolasa kinshasa toza toujours na lando vers Bumbu, direction Tama. C'est ça. Tolakisa tutu azwa part na ye ayeba ke tolobela vie tocontribue na visibilité mpona kolakisaka kin baplace oyo eza bien bravo na bakonzi baplace oyo eza ya kobeba bakonzi basala eza charge oyo oyo tolobela vie ezwi toza toujours na bumbu donc eh, bakonzi place bomoni ke eza mabe boye bobongiseli biso tokolinga te kini ezala kaka mosusu ndenge nini po exe place oyo e, ewumeli mingi na mabe yango ntango mabe wana ezovanda mingi yale esali mpe ke e affecte place oyo eza bien omona ke ntango mabe esalami babongisi te place moko ebukani babongisi te Ah, lobi sikoyo ekoma ekoma efongwami. Ale omoni ba érosion banini tutututu. Oyo toza na Bumbu toujours avenue Luyindula. Luyindula na quartier na commune ya Bumbu toujours. Donc oyo avenue Luyindula na commune ya Bumbu na quartier Mbandaka. Alors toza toujours connecté, toza toujours soki ba direction boye, avenue eza boye, bopesi yango sous propriété, botie éclairage public. Imagine ke botala avenue nde eza, botiela yango sikoyo lumière, éclairage public, ezaki moto aza kuna, omona moto aza boye, esala bien kitoko. Tanisa avenue propre bien, kitoko mpena bien. Sikoyo nini ezali, bobetika bacaniveau mipanzi mipanzi, soki mvula ebeti, mai evanda te, esimba. Donc restez toujours connecté sur Tolobela Vie officiel avec Zoé Matoko, le sénateur à vie de la presse de Djali toujours. Merci na Washington, quatre fois pour être le grand pays, mon vieux. Et puis Munich. Tozali toujours. Outara. Ensemble, kitoko fort. Ene vanda. Arrangement kaka omoni ke na boum, zwi nango mpe elongi mosusu. Merci, Todjali.